Merci mingi ezali ngai JFM service naye kopresente bacondoléance na ngai na baclient nyonso ya JFM service naye koperdre cliente na ngai moko ya monene a na kati ya Allemagne nakomba Martine Bellamy oyo totika biso vraiment naye kopresente bacondoléance susu JFM service eza kaka bakoli kaka te mais ezali famille mobimba oyo ngai nasangisa s'il y a un problème ngai JFM service fona intervenir yango vraiment naye kopesa bacondoléance mingi na ville ya Hagen et puis na baclient nyonso ya JFM service na kati ya Allemagne de ton père de maman Bellamy, Martine Bellamy na kati ya ville ya Hagen yango vraiment message nazaki nango yango wana mpona baclient nyonso ya JFM service na kati ya mboka Allemagne. Merci ezaki JFM service. Oui, bande tomalandi ya tokomwa tokola momesa ndenge tomesa na posolo na balimboka ayebisaka bino mire de lamentation eza na Itaka numéro 120 commune ya Kinshasa quartier Ngwaka et pas être ba congolais ba ko sanga ba ko tika ba doléance na bango lelo tozobeta masolo ya mboka tozobeta masolo ba imboka masolo ya ba congolais bande ko na biso ba ndo pakistanais na ba chinois makamba osala na mboka na biso Congo elongo banité ndenge ba faire souffrir ba congolais eza malamu te so okebe ba compagnie ba péage eza bana Congo nde ya biso ba congolais mais atala ba chinois oyo baza ba responsable ba péage nde ba congolais bazolanda bango bakomba mandia ba chinois ozobonga na mbongo na biso Congo bapaya bazoya na mbongo na biso baosala mbongo na biso a complicité ne bapolitien mboka Congo bafaire souffrir peuple congolais yango na moni nga nalobaki boye ministère économie ministère ya santé ministère ya agriculture eza 3 ministères oyo ngai na banda kolobela ntina suka président Félix Tshisekedi soko kolanda ngai ministère économie nalobi ministère nabi ministre te na bato tu bazokamba ministère wana tala eta ya mboka Congo tofete soso na valeur à combien tomate na valeur à combien sac à l'os na valeur à combien ministère économie esali na peuple congolais na ba fête oyo esali nini na bonne année ministère économie esali nini ministère ya agriculture ministère ministre te ministère posé à Congolais nyonso ministre oza yo moko mdozo pouvoir ya kosala yo na mwasi na bana na yo basala bozo ya pamba bozo bonga peuple congolais souffrir bozo kota ba pauvre na ba poste bozo ba riche la peuple congolais oyo bovotaka oyo azosala ke bino boza ba ministre bazo tika na betani souffrance na betaka masolo ya onapak ministère titel nango ezali ministère ya agriculture onapak déjà onapak alia misolo ndeko bopati ayiba mbongo l'État alia misolo parquet condamné ye à côté même prison conseil d'État est libéré ndeko wana lelo oyo ministre na conseil d'État zongisi ministère agriculture azongisi ndeko wana na compagnie onapak lelo oyo baagent ya onapak bazosouffrir leadership DG na DGA DG oyo ayibaka mbongo ya l'État oyo bazongisi oyo bino bapoliticien a complicité na baavocat na bamagistrat Congo bozongisi onapak eza État nini lelo tokobeta masolo nango mbolela bokebi nyonso boza scotché branché na magazine tokomwa ndenge temesala kosola biso na ta bote mwana ok toyambi yo oza mide na mateso aza itaka sata ya bezoza mbela ya bakongolais ya bakongomani moko moko nini ememi na mide na mateso mwana Congo yali pasi na mawa komona ngai lelo awa na émission oyo bana Congo tozeli na kombo ya émission tokomi wana à chaque fois tolanda bino parti ya 22h na masolo na député mpona koyeba mainini ezoleka na mboka na biso toyebaka mpe mwa ebele yango moni esalaki nga mpasi lelo nayaki na likambo na ngai oyo yali na kati ya motema mpona ekilere bayimbo bayeba mamuni ekaki na nivo ya Kasai ngai kombo na ngai ezali ndeko Théodore Chimbaka nakeyaka mwa mouvement moko na nivo ya Kasai babengaki Tshisekedi pour les peuples naza mwana IDPS nali na parti IDPS mouvement wana eza mpe créé na kati ya IDPS Kasai Chikapa Kasai Central Kasai Oriental Mbujimai préciser biso eza place précisément na Kasai Oriental na Mbujimai na créé mouvement wana ebengami na kombo ya Tshisekedi pour les peuples mais ezalaki na kati ya IDPS eza na kati ya soutenir parti IDPS
ntango tokeye mouvement wana tomobilisaki bajeune ebele ya Kasai parce que à ce moment-là bajeune ebele bazala s'intéresse na politique ake bazala s'intéresse mambo ya diamant kokende otimbola bakosi bine babiloko wana tobandi osensibilize bajeune Kasayen eboya tosangana tososoza ekole na biso tala mambo ezoleka na Kasai oriental oyo Moi Kasanje lelo azwi Kasai na biso ateki yango na maboko ya baétranger ndenge tosalaki konsa tomoni kote nyonso bama ya libona kote ya balwamwela baboya bakosi nyeti bazalite na bachinois bazotimbola diama ndenge balingi batimboli bongo moye basomba so ya badiamantere eza so na valeur te paralise économique ya Kasai pasi ekoti na Kasai zade ekoti na Kasai bido ya mai eye ekoma eti na valeur ya 2000 fois congolais ndeko mwana namoko nazalaki kuna Mali Matonda Mali Matonda nayebi yango bandeko balande wautolo alandaki nga bayebi nazali na Mbujimayi jefeni ma batala constant vi na Mbujimayi badiama miba batala ndenge peuple bakosouffrir na bakonzi bakozwa pouvoir mwana mboka je pense que salinga ma esengo mingi ndenge yo moko okita sur terrain mais lelo yali mokolo moko historique parce que nakutana na mwana Congo les intambo na niveau alimete ezalaki oblige tobetaka masolo oyo lelo naza oblige ya kofongola mpe mwa ndambo ya masolo po bandeko nyonso bazolanda ngai me bandeko na ngai ya Kasai me bakongole nyonso bazolanda ngai po bazala oblige koyeba mambo elekaki na Kasai parce que nali na bapreuve nyonso mambo elekaki na Kasai nali nasala concert mambo pe se passaka avant publication ya l'élection 2011 entre Tshisekedi wa Mulumba Sonam na Joseph Kabila nini eleka na Kasai mwana Congo yali pasi na mawa mwana lelo ndeko Moi Kasanje o tobengaka na Kasai ke eloko kokola chintu chibola nde tobengaka na chibuku Moi Kasanje asali bakrima moko très grave na Kasai leo biso tokeye mouvement wana Moi Kasanje aye kotimbela ke mouvement oyo eza mouvement moko ya barévolutionnaire parce que bajeune baza kati ya kosensibilize po basinteresse na kati ya politique alance message na bandeko na ye oyo abaministre akeyaka na kati ya résidence wana ya Mbujimayi oyo ezalaka mposa ya DC bandeko apotre wakana bazolandanga ntango nazoloba wana babandi menace contre bajeune wana tokomi koperdre bajeune po balaki na kati ya mouvement na biso bazoalevaka bango to bazomona lisusu te bazoalevaka bango ntango babandi koaleve bajeune wana toye toforme bandeko droit de l'homme tolobi biso tokeye mouvement na biso kombo nango ezali Tshisekedi pour le peuple eza na kati ya IDPS mais na kati ya mouvement toza na kati ya koperdre bajeune tukuta na kati ya mouvement tozoyeba te soki bazokende wapi bandeko droit de l'homme bayebisi to tokomene bange po toyeba soki bajeune wana bakenda wapi leo tokeye na maponami ya 2011 Tshisekedi wa Mulumba Joseph Kabila tosensibilize bajeune azali parmi batémoin ya IDPS na Mbujimayi tozeye na babiro de vote nyonso tumbula ebetaka mokolo yango na butu tokoti okompoeta na lwanga tokoti kote ya Chibuyi tokoti kote ya Sasa toza koveye na babiro de vote nyonso te po bamiyibi ya Moi Kasanje akeyaki mpe bakosa babilete de vote na Mbujimayi bavota kaka Faci Beton azala député ya Kasai na mwana mboka Tshisekedi wa Mulumba bavotaka bato bana bavotamaki d'une manière historique là bavote bango après publication ya baresultat quelques jours mais tomona makambo na tomona te ya liboso Moi Kasanje adimi na résidence na ye abandi kotambola na Kasai na quelques personnes na nsima na ye ya bato na ye baministre wana azolakisa bato botrakan okotya matoyo nino asamashi atambola asalikaka na vana na ye azongi na résidence lobi nango sikoyo ndeko na ngai don opération po mokamate ezali na mokwata ndeko nayebi soki bovandi na baveni bodefona na polise ekoti soki boza 7 personnes 5 personnes balokoti lino nyonso se ya ba opération esalema na Mbujimayi na biso chaque jour opération esalema na Mbujimayi bazokanga bajeune leo bandeko droit de l'homme topesaki bambisa biso mpona basala ngeta bamoranga bango mpe basala ngeta balobi mais sécurité tozenga koyeba kaka vérité ya likambo yango nde toyeba oyoka message euti na sango oyo epashe gouverner ya sango oyo alobi a chaque fois tomonaka bibembe euta na Kasai eleka na nani eleka na mai ya lubilange précisement bazolokotana na sango bato bakufi na batraka na basima na maboko basi badali ntango toyokaki bongo toyekomi mwana na insécurité meme ndeko na nga moko tozala na ye mpe na mouvement alobi ke mwana mboka tezonga mwana na vana ayebeli na nga nakende ye akimi na ye aye awa ngamu nacikalaki mpe nalinga mpe nacie poa na ye awa ntango toye awa tokola tozala ye bana IDPS
elobi tokozonga nsima te komba ebandi lisusu komba ekobanda lisusu tozalaki na bandeko nyonso ensemble bakositima batrese na pangala ndeko carbone ndenge azolanda grand frère nga po bandeko nyonso tu sangani na bango ensemble tokeye bamouvement ya bandeko ya diproge tobandi baaction tobandi baaction ekosala ke mwana mboka faci te to tobengaka josue azwi pouvoir lelo nde ezalaki pe na biso pe esengo na biso mais lokola azwi pouvoir bakongolais nyonso bazozela changement bakongolais nyonso bazozela union sacré mais eloko esali biso mpasi lisusu ekozolisa soki bana kasai yali ya komona lememi motu wana oyo kasai oyo abomi kasai oyo apile kasai oyo afe suki bakasai bakomi bawowa lelo awa aye lisusu na union sacré mbele atata mokonzi yango ndenge abengisaki bango tokoki kontesta yango te eza bien mais eloko kosala biso mpasi mbuma mabe wana ya kokola wana moyika sange il faut alungo na union sacré parce que toza d'accord na ye te ndeko wana akomaki ntina courage ya kobenga chef de l'état tout le temps olandaka ye kaka donc etikaki mpasi na bandeko nyonso kaka sai natambolaki na babase nanga tu balobi lokola eza molobe na esa kaka sai chef en mouvement abengami ekedi pour le faire faut kutana mwana kongo defense ya mongoma ya bana kongo tu bosolola maimatali moekasa soki batie ata ali tole mutina tokowele nemike mike nde toya komba ebandi lisusu bana kasa nyonso bazali eprofine na ye awa voisie bine kobanda mokolo mwa lelo fo message nanga komeka chef de l'état message nanga so komeka mama denis kenzo moekasa il faut répondre na soki arépondre na justice te bokomona grande mobilisation ya bandeko ya biso bakasai okomona grande mobilisation populaire na kinshasa yo tokose mobilize na bawewo na bana biso nyonso tokokende vers justice okendekobino boboyi kokota molikasa oui toboyi yango catégoriquement ntango nazoloba azolanda ngai toboyi kokota ya molikasa na union sacré ta lokola eloko akokola molikasa nde moto akoya kotondisa union sacré eza deja ya kotonda na bana Congo nyonso baza na visa chef de l'état na baibanso bakoya mpona démarrage ya république démocratique du Congo mais c'est pas tout le monde lelo muma ya kokola eya lisu na kati ya union sacré oyo tozali na badossier ebele kota moekasani oyo tozozela dans peu de jours na soki ya union sacré pour la nation to répondre na justice wana mais toye tomoni so ndeko wana lelo akomi oyo na renya mesekadila na soutenaki mpona osoutenir moto aza criminel lokola criminel bobomi mboka bopie mboka bobomi bai mboka etoki koaccepte yango te nayaki lelo mpona koprere chef de l'état mpona kojustice nyonso baprocureur général na bandeko ya biso constitutionnel moekasa eza lokola danger mpona kaka sai parce que kaka sai ezalaki na mpasi yali na Ok, merci. Je te dis c'est pour ça une émission appropriée sur Rwanda. Oyo ezalaka na mende na makasi ngana yo merci mingi. Merci ezali oyoki mende na matation. Oyoki ndeko na biso oyo ba chinois ba faire souffrir. Olandi pe ndeko moko oyo chaque boy ya province ya Kasai Oriental Bushmai oyo azali émission mali matonda pour la état oyo batiki Kasai pendant 18 ans. Mais union sacrée yango na yebi te eza église ya bangunza kimbaniste ministère ya agriculture IGF kitala onapak omonda baatine bazopiller baza koyiba baza koutilize abusivement misolo ya l'état donc moto azwa biloko ya l'état mituka mapangu ya l'état ateka azwi mboka tina poche ye na mwasi na ye bafundi ye na parquet batravailleur bafundi moto na parquet général ekangisi la prison makala moto aza ya liberté provisoire conseil d'état ezokisi motu wana ministre akomeli batravailleur bazosa baye motu wana botala mbilinga ezokotaka na mboka na biso Congo tolobaki biso nyonso toya nsima le peuple d'abord mais oyo tozomona awa ezokoma bacamarade d'abord bibongo d'abord mes amis d'abord bana nanga d'abord oyo eza sur le peuple d'abord te makambo ezekala onapak bandeko na ngai eza compagnie ya l'état ministère ya agriculture eza mpe eloko ya l'état eza ministre te nazoloba bien nazoloba ministre te nazobase makambo na individu te na mboka Congo bacongolais fle pour la misu onapak tokotika yango te IGF onapak mbangu na lombangu toyeba misu ya l'état tokende wana tosuki ya mpona lelo tika te kimi ya kolo nzambe ezala maboti ya bino baso bato masolo ya bien pisu lokole ayo ya mwana te déjà